La prière, c'est quoi C'est la prière pour que le Tout-Puissant puisse nous conduire, pour que le Tout-Puissant puisse être durant, pendant et toujours dans cette association de ces bonnes personnes que vous êtes. tokomizongisa na maboko ya nzambe biso nyonso mpo na torendre ye lokumu prions Seigneur, napesi yo merci na ngonga oyo yo osili kosangisa biso awa. Yo nde oza Nzambe, toujours sujet que si vous m'invoquez, vous me verrez. Et tozali koinvoke yo nde Nzambe ozwa contrôle na esika oyo. Sagesse na yo ekambama na moko na moko, matoyi ya moko e miso mpe emona bien emona kati na biso nyonso. Nkolo, napesi yo merci mpo na deroulement ya ya campagne oyo esili kobanda na ngonga lelo. Yo nde leka liboso biso nionso tozala kokambama na makila na yo na lokumu na yo papa esila kotalisama na yango na bondeli bongo na kombo na yezu kristu amen. Amen. Merci. Voilà. Tosalaki effort ya kobenga bato nyonso esengeli tobenga oyo bazali awa. Vraiment, nous vous disons un grand merci pour votre présence. Et je crois, je vais faire une brève présentation. Euh, ye moko mama Fifi ntango akozwa maloba akopesa badetail mpe akoyebisa biso mingimingi pourquoi alingaki kobengisa biso parce que ntango tokosala choix ya bato ya kobenga tolobi tobenga nanu ba representant bango nde bakozala bamemi sango na sango oyo mama Fifi amemeli biso lelo ndenge toyebi biso nyonso euh, mama Fifi euh, Bashala Lweba bato mingi bayebi ye Butulix mode parce que azali mama oyo azali kosunga bato na nzela ya molato ndenge nkombo na ye ekenda sango na domaine wana Mais désormais, Maman Fifi, c'est aussi une femme politicienne. À côté politique, te po azwa mbongo, mais à côté politique parce que souci na ye ya mosala oyo asalaka déjà ya kosunga bandeko na moke moke oyo nzambe apesaka ye alobi tintin fo tokóma mpe kuna bisika badécision ezwamaka tomeka mpe koyebisa bango botala mpe nanu ka ya baoyo nde atie moto mpo akɔta na course oyo ezobanda kala mingi te awa tozali bandeko ya funa nde yango mama alobaki tosolola na bandeko apesa makanisi ya eloko oyo azolinga ya ndenge azokanisa comme ça ensemble na bino tomeka kokabola baidée ça veut dire que aye koteya parole d'évangile te mais aye kosolola na bino et de commun accord nde tokoloba na nde tokoloba mama tondimi maye olobi tokosunga oyo na boye na boye na boye raison pour laquelle tosangani awa boremarke ke toza misato liboso ngai nkombo na ngai ndeko espérant kasongo les, les gens qui me suivent à la télé abengaka nga plus tonton espérant nazali assistant direct ya mama fifi et puis son conseiller politique na oyo etali mambi na ye ya politique et puis nayali suppléant na ye ya mibale ya liboso aza watata na lubumbashi mama dudu mosala ebengi ye ndeko jean ye azali coordonnateur mpe assistant ya mama na fondation Butulix parce que mama au-delà ya atelier ya bilamba kolatisa ali mpe na fondation asungaka déjà bato mingi bao baza na mwa baproblème asalisaka bango nde na yango mpo tokende maloba ebele te toyoka ye moko mama fifi aloba na biso en détail eloko abengeli biso nyonso awa na suka soki mituna ya kotuna ezali zala à l'aise tuna motuna na yo toye awa mpo na yango otuni motuna akorepondre na mituna nyonso oyo tokotuna me tuna mituna oyo ekobota mbuma de questions fructueuses comme disent euh, ceux-là qui aiment la langue de Molière et tokokende nango bongo tokorespecte mpe mwa ntango toyebi ke toza dimanche fo kozonga mpe na famille bokende kobeta mpe masolo de même ye mpe azali maman il faut azonga mpe na libota alors mama fifi topesi yo maloba pour que bandeko bayoka yo mbote na biso nyonso mbote lisusu e oyo ayebi nga te nano atombola mosapi ok combien ah ka moko c'est vrai. Ok, c'est que faut na se présenter mpo na ye ayeba nga mpe bien. Kombo na nga Mama Fifi, mais mingi bayebi nga kaka Bichilux. Bichilux mode nga nayeba kombo ya bato eza ya mama na nga. Hein? Nga naza infirmière de formation, mais nakoma couturière de talent. Nde likambo ya talent wana nga nde naye kovandela awa. École natangela, natangela, nasali mosala pendant 10 ans, eza infirmière ya miso ya kobana baza koopérer bana. Mais depuis nazonga na Congo, namoni lisu bino nyonso wana nasakenda ko se faire examiner na miso awa boye motu te. Donc namoni yango lara ekota te na bi tika na changer domaine. Au fait, c'est ça, otangi no me mbongo nani okende otala miso awa so so babeti yo ku nde oke pa docteur. Bon, namoni ke o kota na bichiliki so otekisaka masanga. Ngabi nauti poto mpona tekisela bino masanga. Ah, bosaka na bokwa nini ko. Bon, mama alobi me nazali awa moto akozwa relève akuti te. Mama, osaka nanga, naza infirmière ya anglais obe na kuti wana na biloko no naza te. Et aujourd'hui là, ça fait 17 ans naza na couture, nde naza kose retrouver. Yango likambo ya talent, naza kose présenter mpe na ndeko ya mobali bino mpe boyeba mwa histoire na nga ndambo. Bango bayebi ngai, papa na ngai kala avant nakende poto na 89. Nalingi kutu na ntongo nde nazoluka photo wana, avandi na peignoir, alobi: "Qu'est-ce que toi tu veux faire dans la vie?" J'avais 23 ans. Nabi: "Papa, mais moi, ce que j'aimerais, nake na bafin fond lokola baethiopie wana, navandi na ngai et puis nakabolaka bana mike mike biloko." "Oh, yo wana nde mosala." Je n'avais pas compris, c'était mon appel. Yango nazozongela bino, naza nanga politicienne te, hein? Siko alors sikoyo namoni ke kokaba nasungaka bango bi me mokili ekomonelo makasi. Soki obandi na idée wana, wana eza mosala te, tu dois chercher. Etala lelo nazongi awa. Abigael aza wapi? Bobengela nga Abigael aya. E Abigael na ngongo navandaki, baokanga suki na Afrika Rasta na bakat. Ntango nazongi na 2002 ba 2003 wana, nazolia na dépenser sur place 70 $. Sikoyo à chaque fois nayaka kokanga suki, Abigael vient, namonaka toujours mwana moko akangaka suki, aza na mwa sourire ya kitoko. Ye à l'époque, elle avait encore 12 ans, 13 ans. Lelo akomi na 24 na kamwe, mpe akomi mère d'une fille, d'un garçon. Sikoyo natuni: "Okende na classe te mpo na nini?" "O minerval." "Minerval combien?" "O 45 45 000." "45 $ ya nini? Trimestre o année mobimba?" Na kosbaki awa abi ha yo mbamo nalobi kaka ozwa en classe. Mais comme nazalaka IGF ya kala, nabinga mona okende ofutela mbongo na opesa te. Tokende na IGF là, il était en 5e primaire. Tokende kuna boye, mama, nakuti bana 8 12. O ye kuna, donc asa signalaki bango, nzoka ye mpe traître. Akasi mama moko azoya, olinga futanga minerval, bozela afuti minanga. Bon, 45, donc na bando futa. Alors c'est que j'avais 150 $. Bi alors nafutela bano ndambu ndambu. Directeur, désormais ata bazangi 5 $ kobengana bango te, je prends en charge ces sept enfants. Et c'est comme ça fondation babi. Mais yo ozosala yango kaka ndenge wana, mais tu peux faire ça ekoma légal. Légal, nafungisa bapapier, bakolianga mbongo nde mpo nakutana na tata oyo, bato ya baadministration, mbongo na bandi osunga mai ya pamba na kosubaki awa, pompe ya bana 250 enfants na tour ya ntongo, 250 midi, pompe ya mai botunaka combien mpona kobongisa yango? 75 $. Nga bato, en tout cas congolais bamitema mabe nde mpasi na bando oyina bino nyonso oyo. Natali nano leta te, nabi 75 $ bana. Donc bana baosote mire, baokende omela mai na balabala, bazokenga. Ah, mais c'est pas normal ça. Otali école bo baba eza te, na bando osunga ndambo ce que je peux. Mpona koloba nini? C'est ça, moi s'il faut nayiba mbongo mpa bapoliticien, nalobi nanga te na oyeba, mais soki faut nayiba bango, nasala mosala oyo esengeli bango basala, je vais le faire. Bon, sikoyo oyo il faut nakende na légal ti yango nde naokota maponami ya kozala député national. Kutu ngai mona azokima be ekozwa nga bacommune ebele, botyaka na provincial. Mama mokonzi na biso abi te, ndenge nayebeli yo, yo ozomata. Ngai nde bamatisi ngai, balongoli ngai na provincial kaka banda babi te, ozomata ndenge toyebeli yo kosala mosala kitoko. Cela dit déjà quoi? Naza na bafamille na ngai ebele koyeba ngai ezali soki ovandi na ngai, naza mpe na batravailleur na ngai ya nayebisa bango kutu bango nde na bando pikola bango ba 5 $ na mbongo na bango déjà pour vous aider. Donc nakende nanu mosika te, nakende pa mama kinga te, na banaka na bango baza wana kutu basi base porter volontaire, n'est-ce pas, mes amis? Donc baza wana, mbongo na bango déjà bando sunga bana lokola Abigael. Abigail sait faire les cheveux. Sikoyo soki nalobi ke nakende na fondation, nakende na ndenge bi te. Dans ce cas kutu ntango natika, ça fait 7 ans, je les aide plus. Donc makoki na ngai soki nango nakatani. Pasteur na nga pe ya Amérique, ba photo bokomona yango nde na kobongisa mabongisami. J'ai fait ça pendant 4 ans. Bakotinda 600 $, bi papa na okende yo moko te, yaka yo moko oye nango. Nga naza makasi na IGF. Oyo akolinga nga, soki aza IGF te, toyoka na ye te. Donc, je dis, j'aime la transparence d'abord moi-même. Donc, soki naza kozwa bino, c'est que nakolinga eloko wana ezala na bino po ete tosala mosala malamu. Naza servante, nga naza mokonzi te. Bino nde bokoma bakonzi na ngai. Parce que vous allez me représenter là où bokozala. On dira voici bana mama Fifi, voici mosala mama Fifi azosala. Soki ata nalobi ke kende quelque part, ba obanda kokanga suki pa mokonzi, bapesi yo 300 $, bacheke yo ti oyo mbongo nyonso esili, mais est ce que suki na makambo eza 300 $? Donc oza fois quoi, moyibi, tokodéclasse ye mama Fifi atindi biso moyibi. J'insiste d'abord beaucoup sur ça. Ce n'est pas seulement le gouvernement nde kosonga biso, biso moko nanu d'abord. L'amour, le peu d'amour là, ata na se nayebisi la petite na ngai, ata bapesi moko ya classe 3000 francs, ngai kopesanga 500 francs, elle est là. Et puis maman Fifi, je vais donner 500 francs. C'est inculquer eloko ya sika. Ce n'est pas seulement donner les pains, donner les t-shirts. Ngai kutu yi, nakopesa na ngai bino ba t-shirt te na ba maputa te. On va travailler. Ceux qui vont montrer que maman aza lokuta nde bobi pego, donc je vous permets de me quitter. Mais si vous voyez réellement, elle va changer quelque chose. Elle va changer la vie de combien de personnes? Pendant nazoloba, naza na famille nanga na retrouvé ya maman, ya maman Chantal. Maman Chantal a texte yanga malala depuis très longtemps, depuis 15 ans ngoy. Akufaki nazaki na Raymond na kena matanga te na Kandoka. Nabi na musala oyo te ses enfants na kamwe ndeka papu aboti bana 9, nakati ata 5 ata 3. Baza 9 et nous allons ensemble même bango na biso bango déjà yo zo bana musala, yo zo sala boye. Na ko benga ba ingénieur, papa za maçon. Donc na ko benga ingénieur tika kena luka nanu makambo l'état. Ba ingénieur on est comme ça la connaissance nanga. Agenda nanga, téléphone nanga, je vais utiliser tous ces noms que je connais pour na baya kosunga biso toke de l'avant. Parmi bango so baza 1000, moi je sais qu'il y aura 200 qui vont m'aider sérieusement et bien. Donc je n'ai pas besoin de 2000 personnes. J'ai besoin seulement de 200. On a vu que kolo nanga wana tie Nzambe liboso. Moi nanga lobi makambo ya Nzambe te, mais tolobe pa tozonga epai. So totie Nzambe epai na liboso te, c'est que toza na Satan. Donc c'est que Satan aza moto oyo anyongaka bato. Asangisi bino, asali bino semblant po anyonga. Mais soki Nzambe aza liboso, ngai naza na souci wana, avec lui, il fera des miracles. Omonaka moto moko oyo tokanisaki Satana wana oyo toyebi. Akoya pe na 10 000 $ apesi biso. Eh, c'est que Dieu va utiliser cette personne-là pour venir nous aider et aller de l'avant. Nalingi d'ici 3 ans, 3 ans coûte ebele, un an pamba. Je dois voir chacun de vous changer sa vie. Kaka na kuta kaka tika na balancer vidéo. Bato ya poto nde baza motema ya malamu, mais bakolinga IGF. Boyeba ke soki moto apesi yo mbongo, akomi mowumbu na yo. Po akoma mowumbu na yo te, olakisa ye transparence. Donc ata ko réclamer, eh papa, boniko bongo pesa yango, ndenge naliaki yango, eke pa mama kenga, eke pa frère, eke pa mère. Et puis bokosignaka. Mpo na nini? Transparence esengaka babakisa susu mbongo. Soki togere mabe na bi te, ngai biso nyonso soki togere mabe, bakoya nango te. Et moi je sais, avant natya motu na se na 120 ans, il faut natala bato bino nyonso bokomi bakonzi. So naza na besoin 1000 $, bopesa ngai yango. E boyebi yango, mama na nga Pélagie oyo nalingaki mingi, c'est une femme battante, atambolaka na yauta propre na nini na glacière. Mais na makanisi na nayebi ke elle deviendra boss ya bamama ata 40 50 na ville ya Kinshasa. Et puis Kinshasa toki ailleurs, omoni. Alors je n'ai pas dit que longolaki yaourt na yo koma bureaucrate te. Ye azokanga suki, il faut mama ti okende okanga suki epai Nyakero. C'est ça en fait, avoir cette idée là veut dire quoi? Okomi, okomi propre, oza na agenda, okomaka numéro, naza na oyo akangaka suki oyo peye Samantha. Ye kuta aza bien alingaka téléphone, mais moko yi iyolela alingi téléphone te. Bi mama ata na référé pa bamama général, comment ti okoma omoni, c'est que devenir sérieux e kokoma ke ti okokanga suki mama wana koma te na motuka te. So nasengi yo mwa 10 000 $, oh, nani okopesanga te? Nga mpe nani intérêt nanga eza na suka, pas maintenant encore. Et qu'à la fin mwana atekisaka bati na nzela de mikolo, namoni nakomi na mwa lipa, mwa boudin, nabi bravo. C'est que faut akoma ata na 50 kini mobimba. Donc C'est ça. Donc nazolinga nayeba talent ya moto na moto eza nini. Pourquoi j'espérais que je suis infirmière te, natangi classe na Amérique awa te, nayebi yango mpe na français te, mais pourquoi nakomi tailleur, hein? Pour se retrouver. Alors tout ce que vous êtes, commencez à rêver grand, commencez à voir plus loin que naza na ngai na moto ya bobola. Phrase wana kutu mpa na yango komeka yango te. Dieu nous a tous créés et on a droit sur le soleil. C'est que sur le soleil là, il faut que toi-même tu te considères d'abord. Omimoni ke okoma patron. Soki orevaka kaka na kosoka kaka na malala bassin moko, mawa na yo wana, nabengani yo. Banda korêver ke okoma na ndako camion malala, yo nde okomi distributrice, okomi koto. Donc yo kutu ovandi, bamemelo mbongo yango te. Rêvez grand et vous devenez grand. Nakopesa na ngai motu t-shirt te, papa, yoka kanga bien. Oh, eloko déjà kutu naza koloba no. Pourquoi yo ya avant, il fallait nga na ya retard, bino bovanda bi te lokuta. Je vais repérer qui sont sérieux. Nga nakomi depuis 15 heures déjà, nasi na repérer, nasi nabwakisi déjà trois personnes. Tata na nga kuna, ye nazali censé kosala sale, mais akende kobeta match. Nga nazala nga main libre. Ntango nakoti na motuka na yawa nde ye azoya. Donc déjà nasi nakiti na bapouvoir na ye déjà ata mibale, misato. Voilà comment je vais fonctionner et je veux que vous soyez comme ça. Ata oza mwana mokie, tu peux devenir grand. Bana bazoteka bachocolat na Poto, akomi mokonzi, akomi na usine. Baza na age bino bato internet, abandi na kaka na age na yo ti 8 ans, 10 ans, chocolat porte par porte, nsima akomi na compagnie ya chocolat yango te. Eh, donc commencez à rêver grand. Pa président aza kuna, ndeko Didier na papa Marcel moko azokanga biso bafoto nazo na Kinshasa. Avant nanu tozali biso na Kinshasa 73, na ba 82 ans. Lelo aza pa président te, aza photographe nani ya présidente. Sikoyo yo Fabrice, yo bunu ezalaka nini? Okoma pembeni ya président oyo ntango akoya wana te. Eh, donc vous devez, là où vous êtes là, surtout mama na nga Makalo, wapi ye nde nazolinga ke akoma fournisseur. Tokolukela ata terrain, ata ke bamakala ekoma ata 100 sac el papa courant ezala nango te, courant ebonga lelo te. Nga déjà esi nabolaki efona te ya makala, mais tant nde eza te. Mais si je trouve une parmi vous, un parmi vous, c'est fini. Je vais investir aussi kaka ke IGF na ngaka ngaka makasi na nini IGF savoir e ekozala na mutu oyo akozala kati na biso, oyo akolakisa biso comment kogérer mbongo. Omoni, quand je rassemble maintenant tout mon agenda des gens que je connais, c'est mpona esunga biso te. Na ngai mpe ekuti ngai nalia ala pamba pamba, eza na si nazwi mpe moto agérer ngai, abombelaka ngai mbongo. Pourquoi pas vous? Est ce que bolanda nga bien, hein? Donc ata na moki oza nango, ata 10 $, je vais fille na biso moko nde elaka songo na bano osala ba nakozwa batelefone na bino nyonso bien mpona bana kotindela bino mama mikate ndelelaka songo. Mama, mama Denise akomoli mikate na ye. Siko oyo, oyo asekaki eke azotabaka mikate, azokɔta mafuta mingi na ye kutu na ngai kutu. Mama tobe epai, tozonga epai. Ngai nano navandi na ye officiellement te, kaka na fête nasali semblant, nayambi ye, mais bakanga biso bafoto ke basali soirée mpo na mama mikate, hein? Donc akomi mpe photo na Denise Nyakero mpo na mikate, mpo na soki te, mpo na bilamba te. Ngai kutu nano nakomi kuna te, ata na livre bilamba, mais elle est là, l'opportunité. Alors soki yo moko okomi mona moins cher, okomona nini mitali bino wana. Je veux que dans vos têtes bolongola eloko nyonso oyo politicien nyonso il faut apesa eloko yi. Soki oye mpo na wana, porte eza nango ofungama, ata oyebi nanga nazala gentil, bimaka lila libela. Bozokanga bien. Alors bamesanisi bino na mabe mingi na sens nini? Venons, on va prendre, mais il se soucie pas de vous réellement. Yebisanga, depuis bobanda kolanda bapoliticien ya liboso, soki 2000 komi ebanda, vie no change na nini? Un plus ebatami ke parce que yo bango kutu bango nde baza kovwama ti yango te. Sikoyo yo, est ce que vie na yo elongo na 10 $ ekomi na 100 $? Eloko te. De 100 $, 200 $, eloko te. Yebisanga sikoyo, alors pourquoi vous continuez à vous faire berner comme ça par toutes ces personnes là ya malamu bazali? Je ne dis pas que tous sont mauvais, mais réfléchissez maintenant. Moi, je veux que vous réfléchissez. Ngai nasolingaka tokoyi bato ya koréfléchir. Moto ateli boye, oyo tokende boye, ngai nakozwa nini so nalandi yo? Donc posez la question: vie na ngai ekochange ndenge nini? Mpa kotuna kozwa nini te, vie na ngai ya kichauffeur ekochange ndenge nini soki ngai nazwi yo? Eh, mwana makomi mayele yo, yo kutu mama, yo mpenza kutu yo oza na sa na yo mayele kosakana te na jo na yo wana. Fona mona ye. Pourquoi fona mona jo wana? Parce que soki aza na idée, akomi na mbongo, akoma obstacle mpo na ye. Il faut bamata elongo nde susi na nga. Soki mpe namoni nyongo nyongo aza bien te, nakolukela jo mosusu, naza capable yango te. Eh, Dieu nous a mis, Dieu nous a créé pour que nous devenions bien. Pourquoi baloba bino mibali, eh? Bolimbisa nga, boza na bino bato, mais ntango balobi ke bazolukela mosungi, c'est que chef aza nani? Mosungi nani? Biso te, eh? Siko bino basi bosalaka lokola yeye yeye, mosungi ya nani? Yesu aza patron, ki patron ya pamba yango te. Mais normalement, c'est toi la femme qui doit l'aider à avancer, oui ou non? Sikoyo mimoni pamba. Mibali, bolimbisa na bino nga, eh? Toza basungi na bino, vedi biso nde bachef. Bon, normalement nazalaka contre oh, les femmes sont égaux. Bosana mama bango baza mibali masculin, biso basi baya kotia bino eloko na moto akosi bango nde baa bachef na biso. Mais en réalité, ye aza chef. Pourquoi soki ngai asi nalalaki na ndako, azokɔta 23 heures lokola moyibi? Mpo na nini? Alors nani aza chef? Omoni sikoyo ti c'est yo noza chef na ye, parce que fa akɔta comme ye, c'est le patron qui paye les loyers, akɔti mpe direct yango te. Alors c'est que en quelque sorte, je veux que vous devenez des jeunes gens bien. Nasoli na mama na ngai moko na koprésente awa. On aide beaucoup maintenant que les femmes. Pourquoi? Parce que bamoni biso basi toyebaka mokie, nayebi mpe ke toyebaka te, toyebaka ndambo, mais mibali nde bazoyeba mingi. Mais soki yebi te, parmi les hommes là, il y a ceux qui ne vont pas voler. Nga sikoyo nde naotelemelaki bacréele bahomme, bagarçon ambila, bato ya ba baokesa tout, babiloko mosusu ya mike mike, ezala bavernis. Il faut qu'on pense maintenant aux jeunes gens, les jeunes garçons, parce que ce sont les hommes. Satan nde azosala ke bamibali bakóma badépendant ya basi. Croyez-moi ça, hein? Ke basi bon, sikoyo oyebisanga, mwasi amemaka 1000 $ na ndako, yo ozaka na 10 $, nani akomi chef? Or c'est un rôle inversé et c'est satanique. Bon, nakota na débat wana te. Or vous devez reprendre vos places dans le foyer, vous devez reprendre ça. Na yo kuna kutu na nsima oyo ovandi, oza na 30, oza na 40, apa na bino e boniko yaya, ata ata studio 20 $ ezalaka te, kumalo eza te. Eh, devenez des grandes personnes. Obandi na kaka wana, soki ozozela bapeso 1000, okozwa yango te. Alors c'est comme ça, mwana nga sa fini ngai ke mama naleki de. Bon, nakotanga yango, eza français. Français ezalaka elalisaka bato mingi, mais na résumé yango kaka na mobimba nalingaka kaka nde na aloba boye. Déjà basi bapesaki bino bango, ngabi te makambo bango bazala natangela bango te, bodistribue bongo te. Déjà ke na différente ya kokamba bato te, déjà kaka na départ naye nano avant bino, kaka banokɔta te, bo botelemelanga, bopeta maboko te. Ngai naza nani, hein? C'est vous mes chefs, puisque c'est vous qui allez faire mon nom grand, pas moi. C'est vous qui allez créer tout ce qui suit. Maman Fifi bakomi boye, bino nyonso bokende ke eh, vi na ngai ebongi. Bon, ce n'est pas parce que je vais dire, mais parce que ce que tu vas devenir nde kote ya bato yango te. Ebongo dîme ezonga mpa na ngai te. Ah, yango te, c'est façon de dire que loboko ezopesa quand même, il faut eh, en tout cas mwana ngo aza mayele. Soki ozokaba te, je vais vous livrer un secret. Nasambelaka, c'est vrai, Nzambe ye moko alobi ke pourquoi Nzambe kaka kotamba alobi ke essayez moi avec vos dîmes? Pourquoi alobi te ke donnez moi avec vos dîmes te? Alobi essayez moi et vous allez voir. Là, c'est pour vous dire aussi, il n'y a qu'à la fin, na suka, na suka na nyonso que j'ai dit, Nzambe nde mokonzi, le Seigneur nde akoya, azotala yo mpe na mosika ti oyo mwana na ngai ya soto ya lokota yi alia mbongo nyonso nabwakisi, mosala ezoke liboso te. Là vous êtes, il y a des bons pasteurs, il n'y a pas que tous sont mauvais, mais soki oseme mpe na mabela mabe, Nzambe nani asali? Est ce que okipe yo? Yo oloni te, okende kozwa mbongo ndenge nini? Yo oloni te yango te. Natala mpe mama naza na mbongo te, mais déjà nazomona oyo nani alingi kokomba, nani okoma te. Déjà nasi namoni baparese ebele awa. Au début, c'était ça que moi je voulais voir, pas ndenge biso ovandi bien, bosala semblant. Je vais observer chacun de vous, comment motu ah te, oyo namoni makasi na ye eza susu koto te, oyo makasi na ye kosala boye, oyo makasi na ye na kaye. Donc moto abandi olendela seke na suka na bano benga bino moko na moko personnellement mpona tuna yo: ton point fort, c'est quoi? Ton point faible, c'est quoi? Et on saura. Donc ça pene équipe moko ya. Donc namona bino déjà kitoko, déjà bamvwama, déjà bato tobongi, déjà makambo ekomi kitoko. Et ensemble na bambongo na bino nde bokosunga ngai nasunga école Kosubaki emata ekita. Avant que je dorme, il faut Kosubaki comme école enviée. Ebona na obongisa yango, hein? Ntango mpe aussi l'école, papa moko sango alobaka na télévision, azobaki boya na mbuse mai te, botongi mpa na bino tata ekole apamba. Ngai nazwi yango, yabi aza mayele na badéputé na biso oyo afuna oyo ba 12 na bandi déjà bitala. Totika blague, on va disperser l'argent pour rien. Mais si on commence par l'école primaire, nous sommes à 12, ata Thérèse Ameke, tokosenga chef de l'État akopesa mwa avance. Mais soki omoni kaka mwa bonne volonté, 5 000, 5 000, 5 000, epesi combien? Papesa yo calcul simple. Siko olie 5000 wana na panza pamba na maputa na ba t-shirt. Tozwa tobi ke tokosomba maputa te, mais tozwi ba 5000 na biso nano avant tosala élection. Totonga école primaire. Siko professeur ba 12 deux classes, deux classes. Calcul mental simple. Totongi école, professeur bazwa combien siko soki 40 $, soit 50 $ par mois. Mais nous on peut donner 200 $ par mois. Chaque mutu to 12 a foutu maître wana, on prend en charge. L'école basi batongi. Bana bakeno fete na classe. Au moins nde idée nanga de okende. Lokuta na bango, to 12 na parti politique na biso. Na et puis na besa bino ke oyo mutu a bien te to voter te. Oyo aza bien alingi bana, alingi bato, alingi ko servir le peuple. Et non, c'est servir. To qualité. Nga déjà ata kutu nalobaki ko voyager, ko luka biloko, ko luka. J'en ai déjà, c'est lokola, je suis fatigué au fait. Donc j'ai fait réellement ezongela ngai nasala mosala oyo Nzambe abengi ngai nasala. Tabi papa na ngai, je vais aller en Éthiopie aider les jeunes bébés et les jeunes enfants qui sont en souffrance. Nde eloko nini nasala. Alors, il faut nakota na politique, nakota pa mbongo ezobima, natelemela yango mpe na influence Nzambe akosunga biso, bato abie bakobima. En tout cas, non, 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 vous devez débloquer autant pour ça, débloquer autant pour ça. Papa, tokota bino ba crédit. Oyo kimia na mbongo na ngai. Nakolanda yo, hein? Hein? Crédit à 100 $. Qui va te donner 100 $ sans que ezala ya kisi to azwa mayele na yo to azwa yo mobimba na yo? Attention, hein? Vous qui aimez toujours prendre de l'argent. Baosenga bino papa. Donc en fait, baosomba bino. Mais avec Nzambe, na biteke na musantu, bozwa mabe te. Mais je veux que même que namona, ah, ça allait na ta dans 3 ans, oh, comme fier, comme mère boss, hein? On se connaît quelque part. Ah, c'est ça. Là, je vais dormir en paix, que j'ai fait mon travail. Papa na bite so na bosani eloko na makambo na lobi, so na complété nyonso. Azali clair. Eh, pour ne pas prendre le temps. Azali clair, hein? Très clair, hein?